Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Mitema ya bato mitema ebiki te Alléluia. Abe Pierrot soki nabengi yo na mpasi na motema mpasi mingi nayebi te likambo yango to mpe ezali sombaki to ilongbaki nani gi na yo ndenge ye akoma awa tala basi Abe Pierrot ayebi yango. Asuki abe na basi wana te abie ndombasi ye ngi akomi na bandeko na ye tala alingaki abeta boro na mimi Kobeta mimi alali eh? Kobeta bor ndeni mama tala ya ye ilongo Abe Pierrot, biso nde toza. Ah. Tata limbisa po baangel ba likolo bazotalela ngai. Abe Pierrot, moi biso nde toza boye. Tolala su boye te. Soki olingi olala olati jean. Soki olati kaka elamba ya pepele boye ndenge ozomona boye. Oza deja. Abe Pierrot, moyen bozongisa ye na couvent eza te. Non. Po scandale eza awa. Mama nakoyebisa eloko moko omoni Nzambe aza Nzambe nayebi que oyo nyoso Abe Ngombe azosala eza na temps nango oyo Nzambe akokata nayebi comportement ya Abe Ngombe ndenge azosala impudicite azobebisa oyo ezali valeur na biso ba normalement biso na catholique makambo wana ezalaka te nayebi yango bien papa ezalaka te wana te te asala bino apa komela brine donc euh, epesi mpasi kotala ke abe ngombe azoyeba susu makambo azosala te na baleki na yo moko nayoki biso toyebi bino bato ya katolike bomela no masanga na bino brine surtout bamesela be ebele wango nayebibamelaka na bango masanga babombanaka te kasi komela eluta ndelo te bango babombanaka te lokola mosusu tiela ngai na gobele zwela ngai bini tiela ngai ekoma lokola masanga ya kobombama te to mpe kobombama c'est écrit dans la bible eh. mela kasi kolangwa te parce que komela moto nyonso okoki kosala ke moto ameli ekomi kopesa ye bolimbisanga baposa mosusu baposa nzoto lokola eh, ndeti nga so nameli mpenza belimbisanga yango omoni ye nakabwana na masanga yango eh. na likambo ya bongo fo yo mpe opesa ko soif non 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 nga naza na balimite naza mosali na nzambe safu ya nini oyo olobaka ya masanga mosala na nzambe mpo basafu ye abeti yango alobi ke eza betise te bon aza wapi ngombe aza wapi abe tobengani ye nabenganaka ye obengani ye hmm, aza balabala leki oyo alala olingi obeta ye munduki oyo alala olingi obeta ye matraki bongo ngai natika yawa bongo soki akomi na ngai mama mama limbisa akobanda ngai na bana te akomi na ngai mama ngai mokongo eza wapi mama limbisa ah. limbisa nayebi ke oyo ezosala bengombe ezali te baanzelu bakotala kuna bakotala eh, namoni mbuma mo esali ah. ezali envoûtement ezali mopepe ya mabe mais oza mobali kitoko opone noka mosala ngo nzambe moto abenga ngai oh, mwana na ngai surtout yo mpenza ndenge oza wana mhm. hmm? oza wana mpe bamasere bakweyaka baderangeako te wana ngai fo nakima mama nakei nanu kote ya kimbangu mpo naza na misa kuna eh, te me oza mobali kitoko franchement nasepe na libota na bino na ndenge bozoloba mais soki opengwi na yo olingi obala na za te eh. ekokoma te ah. ekoma te mama okotikala ngai boye Eh, natika yo Mama mama akotala ngai. Kasi oza mobali kitoko mama azotala ke ngai naza nano nabali te yo kesi kisambo. Ah, mimi boni mosala yango ya nini yo okoviye wana mama ondire mama mpo aza na baintere na ye mm. botika makambo oyo likolo elingaka boye te Ntango afandisi ye biso awa aokiya te, bozela bozela tovandi sikoyo ake wapi? Problème yango eza noni? Toza na zemi yango nde toye. Sikoyo ebandaki no ndenge nini ti bokoma na niveau ya zemi? Ebe oyo ebandaka ndenge mpo bato bakoma na zemi. Yo bayebi so deya ke ngai natia mwasi zemi. Toyoka deya mwasi mwa réclamer ke ngai gaz natia ye zemi. Vieux abotaka yango atie biso ba zemi. Oyo bino bosali eza su boboto te. Oyo ekomi bondoki misala mabe. Po bino bowuta na ba couvent na moto boyebi ke bozalaki ne kuna. Ata bolobi bosala makambo ya bosangisaka nzoto. Mpo na nini faut bo permettre zemi ekota? Tobima na couvent po tobota. Tobima na couvent po tosalela. Bon siko bosilikela nini? Tozozela ye. Oh! Esi nalobi na bango eh. ngai nabotaka te. Eh. Osi omona sango aboti? Ya wapi? Tala, biso toza ba ya nzoto musala. Toza nango eza ya yo. Eh, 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 eh. Bino bokanga nga. Tokanga yo. Po nalingi na nga makambo ya kobota te. Mm. Nalingi kobota te. Mpo nini olingaki mosala na biso? Soki olingaki kobota te, olingaki mosala na biso mpo ya nini? Boloba mpe malembe na okoma. Toloba malembe te. Soki bokanisi na kondima, bomikosi. Boluka kolo ya zemi na bino. Mm. Sango abotaka ata moke te. Eh. Abota wapi? Tala, tala, toza bafia mokili. Toza bafia mokili. Boluka pe mibali bokosela bango ata bazemi yango. Nani nani? Ye musala nini? Oh, mais bakoseka bino ti. Na nini? Boboti na sango. Na sango. Oh, mais tosi benediction. Ya nini? Ya solo. Biso toza babi mokili e. Chunga na chunga na maboko na biso te na makolo na biso. Eh? Biso toza ba jumelle ya tiek tiek. Eh? Ouais. Boza soin. Boza soin. Boza lisusu soin te. Omoni? Bokoti bokoti na Yo moto osali ngo. Botika ngai. Totiko te. Botika ngai. Botika nasili kaka. Nasili kaka botika ye. Yo ozolinga osala ni guest. Ntango alingaka biso na couvent yo ozalaki? Tobanda banda couvent tobanda lelo te. Nayebisi bino boye. Ye moto apengwisa biso. Oyo ezali Ukraine te. Ezali pe Russie te. Boluka bitumba ailleurs. Botika ngai. Tokotiko te. Oloba neti nini? Mama tika na eloko nini yango yo oloba vraiment. Obike bino bana basi bomisunga te franchement. Aza na eloko ya koloba awa te mama. Mimi boni yo moto okonza mobeko. Mama loba na toyoka yo. Maman. Soki euh, naye kofandisa yo nasolola na yo. Loba makasi nazalaka na problème ya matoi. Parce que namoni oza mama moboti. Maman. Bongo olingi olela mpo na nini? Mais ezo déranger nga. Komona que Guy azomonana te depuis que nanosaki ye nouvelle que naza na zemi na ye. Azomonana te. Yano malembe. Obi nini? Luna. Aza na zemi. Aye lisusu. Aujourd'hui encore, c'est une autre azou. Jem, encore. Lupango oyo. Oyebisa ye bongo akima ya. Zemi yango combien de mois d'après yo? Confiance no na omonana te. Oyebi ke yo oza na ba défaut ebele. Yo pena nde oza na ba défaut ebele. Comment on appelle prefina hein? On est On est Sikoyo ozwi zemi obota nao nde eh? Zemi yango ebanda na okokotela no ah, nzambe Et puis tolobela yo na zemi nabwaki yo. Mon fiancé, keluka fiancé non eza ndako na ye te. Ye biso te kasomba lopango. Aza na couvent. Keluka na couvent. Ah, eza te ndako na Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Sango kiaza asakana biso te atie biso bazemi akimi. Bino tala mosusu aza na zemi ye wana. Bino moto boyaka kotia na dian awa te mama oyo niveau bamakanga respect ya mimi okondima te baza très impoli bino okende okebota na nzela tala toye na biso ku mpona koswana te bolukela biso chambre moko tolala bolobaka benjama na maloba na bino soko bozala mapasa bozala mapasa dubefo dubefo na yo na ye dubefo Tagi, luka na solution. Luka na solution ya makambo osali na makambo na biso. Luka na solution. Tia kaka tare wana. Basi na yo bango wana oyo balobaka nzela moko. Dion. Oyebi très bien toya bato ya mokili mais ta mikumba omemisi biso. Guy, osaka na ngai. Oyeli Guy to oyeli Dina? Mwana nga na omema libumu oyebi ete. Na yo Eh, na yo mpe camarade ya Luna. Yo ya wana apekisa yo. Luna Ngai na mama mwana oyo. Yo katela Guy, yo katela ye Luna na jo bana yo te. Mama yokana ye biso ko biso tozosonga pasa makambo bazemi oyo Nana koko na libumu. Bino wana bolukani bino lisusu awa. Rosine masolo nyonso Bino lisusu awa. yo masolo nyonso ya ginga na betela yo Yo, yo, yo ndoki olingi mpe na yo Mama na bango nyonso. oza ndoki olingi mpe na yo Mama na bango nyonso. Malamu tozwa oyo. Malamu to protéger oyo. Moto moko te tokozwa. Lelo nalingi nazwa na temps ya kosolola na yo. Oui. Oza ya na nga mobali. Oui. Babi erreur est humaine. Toza L'erreur est humaine. Pas de souci. Toza bato toza na se ya mokili tobotami na mwasi veut dire lisumu eza kaka pembeni na biso. Yaya, nga nayebi mutu soki babengani ye na esika ezalaka mpo ba interpeller conscience na ye. Pas forcément. Ouais, d'accord, pas de souci. Mais c'est comme si yo nde eza lokola ebakisi koleka kutu na ntango ozalaki. Yaya, batela ta crédibilité na personnalité ya moki ozalaki nango ko. Ma petite sœur. Yaya, aza na sisa owuta couvent. Tu sais combien basango bakosanga? Bakosanga na nini? Nga na banda vocation ya kisango depuis mon enfance. Moto atindango na makasi te, yo moko olingaki yango, ezalaki Naza eloko oyo déçu. olingaki yango. Naza Ozala déçu déçu. par rapport à nini? Sikoyo bilengi oyo nazomona na mokili. Pourquoi babombelaki Sikoyo yaya omoni bilengi no, garde ça pour toi. Oh là là. Eza te ke osisa réputation ya famille mobimba na balabala. De quelle famille tu fais Na copine na allusion? ngai ya yo olingi olinga na copine na nga Chimène Makoso, GPS motema ya Jesek international. Nalingi nalinga ye to nalingaki ye déjà. Te olingaki olinga ye aboyi mpo ayebi ke oza ya na nga aza mobali ne Jesek international. Wana nasali lisumu. Yaki masele. Lelo tozalaka na deux marques ya parfum de luxe. Parfum moko te eleki parfum wana. Tozalaka na Gaël pour les hommes, Sele pour les femmes. Yaya, ok plus loin. Yaki, eza vie na yo. Eza vie na yo, eza réputation na yo. Mais batela crédibilité ya famille. De quelle famille tu fais allusion? De famille de papa Bavon. C'est ma famille? Non, c'est papa Bavon. C'est ma famille. Papa Bavon akufa tika lupango po Mais- ça mais ba si je bêtise, suis hein. l'aîné de la Si tu es famille. l'aîné de la famille, mais respecte-toi, Tu ne monsieur. peux pas hausser le ton devant moi. Non, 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 ceux qui bêtisent, Je c'est qui j'ai fais le ma droit. vie. Tu fais ta vie, Ma mais vie vas-y est chez toi, sacrée. Lukanda Kunayo. Ma vie est sacrée. Ye babengana na kufa kozwa ta conscience Babengana totika. ngai te, ba excommunia ngai. Excommunia yo na kokobengana eza biloko mibale. Zonga Ce n'est kuna. pas la même chose. Je suis chrétien et je reste chrétien. Chrétien avec de bêtises que tu fais. Personne ne peut m'enlever ma chrétienté. Avec de bêtises là que tu fais, non, tu es sûr que je tu es suis chrétien. abbé. Yaya, Nzambe nde asalaka c'est à prendre abbé. ou à laisser. Même papa wa C'est ta Roma maman moto akozwa problème na akolongola ndako nga oyo. kisango Omai te. lupango so olingi bateka batia. Omai na mwana nalandaka o wana. Oyo akomela ko banote ya basi eh, na azwa boye, azongisa boye mokolo Gaz. ezali. Gaz et mon petit. Intéresse-toi na bomoi na yo eza na masumu ebele. Neti lisumu Ngai na yo nazwa toza mobali ya ndenge motu moko te. Nazwa mobali ya motu te nazalaka na Nga mpe moment nazwaka opportun. mwasi ya motu Ebe ongobimisa ye lo mwa mabe eh. Soki omeki na kobeta yo. Guys, guys. Fei na nga, fei moko ezomonana te, fei na nga. Non, ngambu nakataki Tia fei na yango. kati. Ah, mpona nini? Mpona nini? Mpona nini okati fei na nga moko wana pref? Eza mal. Eza ndoki. Fei na ngai. Yo, zonga na. Yaya, makambo Yo, nakomaki yo, na komisa fei wana. lupango jouer na Makambo yo, nakomaki na fei wana na Yo mona makambo. lupango ya bavo mpenza akufa atikeli lupango osala babétise no. Fei wana areklame Respecte makambo na na eza na biso ko. kati. Respecte na Makambo na eza na Fei na kati. yo na utilisaki Yaya, eza na garçon moko azoloba. Omoni makambo garçon wana azoloba mpena mimi aza tendre te yango oyo. Zela kasi te. Bima, Ah, bima. Nul n'est prophète chez lui. Yaya, mfe, nakende. Nul n'est prophète chez Fei lui. na nga. Fei wana nasalelaka yango méditation. Que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de Est-ce que votre oyeba ke ozwa temps na yo mpenza ebele? Médite-le jour et nuit. Merci, Yaya. Afin Yoka que nga tu observes, tu observes. Yaya, naomona nzela esukasuka nzela ozwa problème ya motu. Oyebi eza nini? Zonga ata nsima 2 ans to 3 ans passé ozala na couvent. Oui. Babanda korespecte yo. Epa nani? Yaya, na bana boye. Barespecte nga te. Mpo na posa nzoto nde yango ebimisi yo couvent. Mais Nzambe nde asala posa nzoto. C'est à prendre ou à laisser. Nyonso oyo ekoya na motu Chacun Nzambe a nde sa ayebi vie. yango. Chacun na vie na ye. prends comme mes enfants. Je vous considère comme mes enfants. Juste à vous dire pardon de tout ce qui s'était passé. Nakokaki te kolongwa awa natika bino. Mais parce que maman na bino alingaki te nazala na bino. Mais il y a une certaine vérité oyo nalingi na révéler bino. Quelle vérité? Monsieur Bima. Avant na brutaliser yo Bima. Telema. Avant na simba nzoto telema. Papa, telema. Telema. Tala, botelemisa, botelemisa Bima. Nalobi botelemisa abima. Telema na kiti wana eza kiti ya yo te. Telema. Telema ya kiti mobali na nga somba bima. Bima. Bima, bima. Otinga nga boye nini? Bima. Merveille na obwaka. Bokota kuna. Ange. Nabi, naoloba nini? Naoloba nobima oyoka te. Olingi la police nde obimiso na ndako. Voyou. Vaurien. Irresponsable. Papa Serge obengo Ange tandis C'est mon nom. Ok. Je m'appelle Ange. Bengi yo Ange pardon. Nga nazo interdire mutu bino bo continuer na mutu wana. Maman. Hmm? Maman. Maman. interdire mutu bino bo continuer na mutu wana. Maman. Omoni vérité au pa Serge Faloba oboyi. Makende oyebela mpa na ye. Merci. Non, bah, ils ont tout bon, ma Ok, ouais. Non, t'as ce nom, ma porte. Nayoki pasi mama kotala ke abe ngombe apesa mokumba na basi mine misato mine ah abe ngombe abe ndombasi oyebi te ngai na kamwe namona bato infirme vraiment namona bato yakipaki te yakipaki te mona bato aotambola so otali demarche luketo eke mopanzi ye motu nzambe alingi bongo te azali moto lokola yo aza moto kasi aza moto me papa tala na mosika okoki kotya likambo alobaka wana français na ngai moto moto mwasi wana aza na mwasi mpe ayeba mingi bongo te yo ozoya mpo bamokili olobi ke mobali aza sango oyoka ata soni te directement koma oloba naye pa fiance na ngai surtout wana oyo aza na problème wana oyo aza infirme wana ya lovangi nde lokola fiance na ngai ngai yango ye alobelaka na biso moko ayambaka en fait ebongo sango nde aza mobali te en fait naloba na yo papa mwana bato infirme wana mpenza sikoyo akobota na banaissance désira wana oyo balobaka te ilesale ozasoyebi bango mama ya pasi ezali ya pasi eza oyo infirme abeyo mpo okele ye pasi ezali lokola mwasi nyonso nga mingi nazoloba nde ezali omoni mosali ya nzambe soki yo mwasi oyo ozali officiel na ye te ozobima na ye yo mpe nazo mona yo makambo mabe nga naza lokola be ngombe te nazoka mpasi ya bato ya boye yo ozotalela no kotalela miso na nga te talela nzambe mimie miso ezali pamba ah, boni omoni makambo ya atika nano makambo wana oyo nyonso eza sentiment deja ekenda likolo me ngai nazoka mpasi ya bana basi wana parce que bilaki mabe kotambola bato wana adina ye ntango yo ozobima na mosali na nzambe na dina ye patie ezemi nzambe ndenge akobeta mosali na nzambe akobeta mosali na ye ekozala lolenge moko te na yo moto na nini oyo bojobe donc ebimi légèreté mpe boye te quand même les airs les airs obenganga ndumba ti les airs na yo ozopanza na les airs te naya nasengela ngombe bolimbisi awa omoni tulu oyo lokola ngai nafungwaka motema na ngai nasoli na bana na ngai ngai nayobi makila alore munsoni ezongaka obe na monoko nayebi te ezotuta ngai nini etuta papa ezotuta ngai na kombo nango mpe kimia yopusana kuna tata na ngai boni baangelo bazali likolo bazomona nyonso baangelo bazali ah tata yo mpo olutisi nyonso obeba anzelu bato otala ngai nyonso tata otala ngai batiaka yo nde kamera likolo eza ya kofungwama likolo bazotala mwana na bango eloko nini azosala likolo yango wana efungwamaka mama nasengi bolimbisi ngai naza na problème na yo te limbisa nde abengombe limbisa ye na makambo oyo asali mpona ezali ye te eza mopepe yo mpo olingi olutisa limbisa te limbisa abengombe limbisa nakisango na yo wana yo okomi koya kolalisaka mongongo na yo so ayebi so tobimi totikeli wana wana. Eh. Omoni Guy? Ah te. Yo longwa nanu. Namoni yo mpo oza moto ya misala mabe. Ta mandef. Ta mandef. Bima nanu namoni lokola yo yo okomi koloba ngai makambo. Te likolo efungama na nini? Nakola koloba na ye mabe mpa. Soki eza misala na bino yo mpe keba. Ya suka na koloba mama. Nga naza mosala. Handi na biso excité nga kende mama bengani. Kende na yo pengu soki soki botiki ye boye. Oyo ezoya liboso ezali makasi koleka. Bojo bombamaka na se ya robe. Tata limbisa. Na boni boni longwa nanu wana. Omoni obe ndenge ozo tema. Na tema nanu. Tema nanu. Na makolo na yo nyonso na kombali koya wa lisusu. Makambo ebele. Eza na bongiso abe camarade abe solo. Tika. Alongwa nanu wana. Nzambe nakoya kokata yo mayebo longwa wana. Tala oyebi ba voiture. Na na to pekisa yo longwa. Naboyi oloba na ngai tolobaki na mosala ya Nzambe mabe. Kende na okomisela be kende s'il te plaît maman. Koyaka awa te. Maman kanda ya ngai nasaka lisumu kanda ya kanda ya kotika ngosi ona ndoto nakomisi kanda yango epai na yo. Omoni Guy pasi okomisi ngai na suka ya mokili ngai naza mokolo nalobaka na yo luna na, na mimi bayebi te ngai nakoki kokufa mpo na susi ya moto te te onalia te nzambe nakolia makwiti moko nameli na makitokitokio nzambe ngai eh, eh, nazala na eh, mpasi na yo yo tosimbaka biki ya nini Te natali yo po kito kitonkio nayebi nde nakokoma ngo te soki oko epele nga ba lettre nakoma ngo. Ya makambo oyo ngai nazo otiki yango nao te makambo ekomeli vie na yo gi otiki yango te yango mpe nakomi yango oyebi atia basi combien zemi olingi nasalela yo makambo ya nkombo na yo gaz ozala na biso utilité kaye omoni sere atuni nini atie combien de basi zemi tala atie bamapasa zemi atie prefina zemi Atie wana mosusu wana kombo ezala na ye nabosana ye kombo na ye Rose Rosa Rosalina Rosi camarade na ye atie ye mpe zemi na mwasi mwana na mosusu wana ye mpe atiaki ye zemi na de basi misusu kutu naosanti deyake baoya mpe eh. eh, atie bango mpe zemi Ta miso. Obiki yo mwa mabe. Ta miso lokola mwana mobali oyo azalaka awa akende na Luanda. Oyo obetisa telefone. Mwa mabe ana bimi na yo. Yo pe lati yo mokasi bato baafia makambo ya mimi makambo ka grave eza bo ya ata ata makambo osala eza bien. Yo jo otambaka na ye mpo ojo ofungola miso lokola sikoyo naye natuna question basi wana tie 5 soki 8 wana zemi so baboti neti supposons bana mapasa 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 okóma na bana combien bango basi wana to baboti bango mapasa eh. kasi yo pesa réponse oza mposa na calcule mpona combien c'est Get, longwa wana. Bima. Yo répondre non pas Bima, bima, bima. Olinga na yo gaz mawete. Ye wana zo beta musique kasi oyo na yo gaz obe ya nsolo mabe. Tema. Tema nanu wa. Bino bosaka na bato. Nazalaka moto mabe ngai. Oyebi nkombo na ngai? Abangaka etumba te. Na mona mobali boye na kokata yo mayebo nyonso. Yo longwa wana. Longwa. Même lui même les croix est étonné. Ngonga yango wana ebeti. Yo nalobi na yo longwa na catholique na samedi. Nzela pulusu elobi mwana mobali oyo batinga na utu. Oyebi ke ase gene na ye te aza na lese ayebi ke lopango ya tata bazwa porte moko bapese mwasi moko avanda te ndenge ajo okende na mibale ya biteni mibale ya ozwi mwa dembu mabili na yo otelemisi lokwa aquarium mibale ajo okende nango na mwa malala efinani Mambo mosusu charge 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 ko te bato mosusu neti bazalaka wana bamonaka ngai gaz neti naza pembeni na yango boye c'est comme si naportaka un plus te vie yokasi eglise ezaka ya basi na yango omona mpe toogane mabonza te mpo na nini mpo bango baotala kaka ke ah napesa mabonza kota sentiment nazopesa mabonza mpe napesa zela nakoya kobosana napesa mabonza kota sentiment mpe napesa yango omona eglise ezo évolue te naoloba mpe naokoma esalanga mabe yo okomelaka nga nga napesa ko baide moko ya bien naa nango vie. Aza petit na yo, komaka. Yango mon église ezo évoluer te. Vieux, bokoko eza mabe te. Po biso tune tozalaka boye, tozalaka na bakoko na biso na bamboka na biso. Ekomi moment oyo bakoko no bazo réclamer yo po église emata. Ozo comprendre vieux? Bokoko c'est quoi? Ve, nga na oza clair nao. Bokoko il faut okende tokutana ata na nganga moko boye osimba kisi oningisi lititi mpo eglise emata. Yo kasi ba pasteur ebele leo na Kinshasa oyo bazosala ba delivrance. Yo kasi eza ya Nzambe? Eza ya Nzambe te. Baningisa bakisi, baningisa banzungu, basimba bakisi, ba misusu bazwaka ba matiti bazotia na lolemo, misusu baa na singa balataka baloketo, misusu na ba mouchoir oyo bapupolelaka bato wana. Okomona esali wa bato bakwei. Yo kasi eza mpo na nini? Bakenda na ba fin fond, baningisa banzungu, basimba bakisi mpo ya basala ba miracle. Et puis na nsima ba miracle, yo mona bango bakufa, yo mona moto na famille na bango akufa, mais tala ba eglise ezoya minene te. Bato ebele te, batonga ba immeuble te, baza na succès na mokili te. Ebongo mpo na nini yo vie na nga pembeni na nga ozala na succès te? Est-ce que bato baloba naza ingrat te? Bato bakoloba koza ingrat te. Eh, wana mpe fo koma ngo. Bato bakoloba koza ingrat te, fo sala ngo bongo. Eza na fo tia T d'interrogation. T d'inter T d'interrogation kasi question T d'interrogation. Point d'interrogation. Eh, yango wana olobi yango. Bon, eh. nga naza mupe. Est-ce que Ba kisi na biso na kosangisa ekosala mabe te? Ve nyonso to eza kaka kisi te. Yo bayebi biso so bapesi yo 100 dollars epa moto ya liboma na 100 dollars epa pasteur ba 100 dollars wana ekeseni nyonso eza ba 100 sikoyo yo soki oki osimba kisi ya kuna mpo ozwa succès na kisi ya basango mpo ozwa succès nyonso eza kisi te ebongo sikoyo nyonso eh, nga mpe nayebi nayebi mpe motu Eh? Nga pe nayebi moto. Eh, soki oza na posa na aide yo. Comprendre? Et puis kutu ana choix te po fosa la mamu na oloba na yo. Et puis kutu ana eh. choix te po fosa ka mamu na oloba na. Nga na ye pembeni no pamba te. Nga na ye pembeni no pamba te. Comprendre hein? Ok, c'est bon. Ondimi? Et puis oza pe il faut ndima pe kate po net oza bozo obligé faut ndima kaka po fosa ka mamu nga na oloba na yo. Il faut na réfléchir. Ve. Yo net oza boye. Yo kanisi nani wana kombo nini abe soki Pierrot aleki yo na nini? Aleki yo na nini? Yo yebi mambo abe Pierrot alobaka na nga na nsima na yo? Afingaka nga? Alobaka neti aza bongo, omisu no ezalaka ya kokangama. Na kosimba kisi. Na koprouve. Mobali azalaka. Na kosimba kisi. Mobali azalaka. Lokola misu na nga ezokangama, eh. kisi ekofongola. Mobali azalaka boye. Akanganga. Ah, akanganga ayebisaki ngai bongo akanganga ah, mobali azalaka boye te pesa akanganga wana nga fona koma yango akanganga akanganga fona tia tele interrogation mm, oui oui akanganga akanganga mbala boni bakobenga nga sango mbala boni wana wana eza nzembo mokili Nayebi te, nga pa na nga namonaki que faut luka jour tokende osolola na pa Serge toyeba que verité oyo pa Serge ayaki koloba jour wana ezalaki nini oyo mama bandaki koboya biso toyoka po jour mama amona pa Serge na ndako na biso nayebi te kanda mama yoka niveau ya kanda wana natikali omona yango te depuis mama botanga bimisanga na mokili depuis namona yo natikali omona niveau ya kanda mama te Oza na raison. Meme le jour ya suka oyo papa Serge azali wana na ndako. Eza na eloko moko ezobatama. Biso toyeba te. Ntango ekomi Sikoyo po toyeba yango. Verite. Tala ndenge mama peli. Il faut toluka papa Serge. O maîtriser ka adresse wana non? Oui, nayebi yango. Nayebi yango bakotana mpe nzela ya nakenda na mpo mama komoluka tozonga deya Lubumbashi. Faut tosala toluka papa Serge. Avant toke Lubumbashi ndenge aloba wana tokoma no pa papa Serge ata lobi te après lobi wana toluka no tosala jour te oyo eza normal te degré ya epe ye nde avandaka na biso sikoyo ye nao comprendre te papa Serge azalaka na biso azalaka na mama te sikoyo mama nao comprendre te motema ezopele moto bonso omoni papa Serge mpo na nini mama toyeba verité na bino toyebaka verité omona bien soki aye oyeba ke toplanifie mpe tokepe papa Serge wana yo oyebi ye ndenge aza moko mpe tobima donc nayeba na ye mpe kaka te mpo mafaso ekende oyo eza kopesa Abbé Pierrot, je comprends pourquoi beaucoup des églises sont créées, c'est à cause ya bokangi biso. Biso banso tosalelaka Nzambe, kasi mabonza ekendaka obe likolo. epai na bango. Lelo oyo nasali eloko na ngai moko. Nakoki mpe koteya, kobengana mpe moto na eklezia. J'ai pensé à toi puisque vous êtes un fervent chrétien. Créons notre Rejoins-moi dans mon église pour qu'ensemble nous bâtissions l'œuvre du Seigneur. Nzambe wa bolingo limbisa nga na makanisi ya mwana naza kopesa ngai. Nayoki mpasi na motema kotala ke abe ngombe makanisi ekomi lokola ya wenge. Nakanisi lisusu wenge na 97 wana JB Mpiana na Werrason bakabwani na ndenge batia yo libanda oza moto osala makambo ozosala te mpe oyo osali olobi osali eloko na yo te nasali eklezia na ngai ah, balingi bakoya meke nayebi ke biso totambolaka likolo epesi mitindo biso tosaleli na roma cardinal ayebi ke babe bazali boye nazali na linie ya bino te ah. nazali na linie ya eklezia ya bareveil nzambe eza ya biso nyonso eh, bino botikali na maison mare ngai nasali maison na ngai nzambe alimbisa yo me yebaka eloko oza kosala oza moto moke eloko mosusu nalingi nabakisa abe pierrot na désagrément esalamaki mokolo wana olimbisa ngai nakanaki yango te esalama na misu na yo basi bazobundela bengombe basi bazobundela ngai eloko etikala kosalemela ngai te na couvent nzambe akomimonisa osala yango na nkuku nde sikoyo lokola oza libanda ya couvent olobi nalakisa yango sikoyo misala yango ezali ngai te dieu de sa souverain eloko moko te esalamaka na mokili soki nzambe apermettre yango te ezosepelisa yo nzoto ezali kosepela ah. kasi boyambi na ngai na nkolo yesu mhm. na malia ya mibale ezosepelisa yo ya bengombe ezali kosepelisa ngai ah. soki eza kosepelisa yo tokotunana na suka biso moko tolobaka ke lisumu nyonso yaka na lifuta ezalaka lifuti nango mais lokola yo olobi ezali bien mpona yo kosepelisa nzoto ah, ok jugement dernier ezali te bakosi biso mingi ngai mpe nakoya epai na yo te mpo ngai nazodefendre na oyo ya biso ezali ecclesia catholique oyo yo ozosala yo olobi osali wenge na yo toniatonia olobi ke osala oyo ya yo lokola bato mosusu basalaka nzambe ya likolo yoka mawa mpo na mwana na yo nayebi ke baangelu bazotala biso bazoloba oyo azalaki moko bwa biso me tala nzela ya poni ezali nzela ya nsunga alobi ezali nzela ya esengo nzela ya basi babungelaka ye nzela oyo amelaka na ye ndenge alingi nzela amelaka na ye ndenge alingi Mais Abbé Pierrot, ezali lokola moto mwana mobali oyo bakabwani na molongani na ye ya mwasi alingi molongani na ye asuka akufa nde bino bolingi nga mpe nakufa nzambe na mawa na ye apesi ngai mayele mpe bwania ya kosala oyo ya ngai wenge libanda ya kuva eteyi yo te eza koteya ngai me namesani na bilenge oyo nakuti libanda ya ah, yo bi bilengi lokola papa chéri aloba ozosala bilengi wana toujours ah, lokola yo olobi toujours continue na toujours na lisumu okomona oyo ekofuta yo Nzambe, alleluya. Alleluya. Kobanda lelo soki nalobi alleluya bozongisa alleluya. Ba eklezia ezali kobebisa biso. Alleluya elakisi kembo na Yawe. Amen elakisi esalema obe bongo. Boboto bondeko. Lisolo nyonso oyo mwana na Nzambe asengeli kobeta ah. esengeli ezala na lifuta nango. Amen. Amen. Soki ozwi mbongo ezali likuta na lingala kasi soki ekomi ebele nzambe apamboli ye ekomi eza makuta mokristo esengeli na ye abuka mabolongo na ye na se mabele oyo eza ya nzambe amen oyo ezali nzoto na ngai. Esengeli ne boliaka yango. Bino botikali mpo na nini? Nasangisi bino banso basi na ngai esika moko, mpo nsima na bino bobendaka basi mosusu, nakoma na basi ebele. Amen. Boboto. Bondeko. Mama likambo nini? Boni? Likambo nini? Arrière de moi Satan. Osangisi basi bana awa te. Eh? Mpo na nini? Bomoni awa esika bokoya kosala mojiki na bino te biso bamama ya 100 kilo biso bato oyo tosanganaka mpo na koya kopesa mabonzo oyo eza nzoto na biso. Mama, oyo ezali bisika bisantu. Bisika wapi? Bisika bisantu? Bisika ya mbindo oyo oyo oyo. Basi te. Bango baza basi bana te, baza basi. Bongo wana kuna. Mama alingi aloba basi nde bango oyo, biso nde bana. Ah. Mama zonga bisika. Joba jobo. Zonga bisika bikauki. Bolongo wana. Botema bino. Bolongo na kiti na ngai. Botema bokende. Bokende, bokende, bokende. Otala mateya bakobengana bato mama. Yo, yo olingaka obe koloba. Koloba. Yo loba ta nsuki lokola bino. Loba. Bongo. Mama tika na edo. Opanzi eglise. Asunga ngai te. Bongo. Yo bongo. Bino. Mama Bolongo wana bino. Bolongo nanu. Opanzi eglise. Bolongo nanu. Bolongo wana. Bolongo wana. Namona bino. Yo mpe longo. Nazoboya te yo. Moni totikali biso. Nakobwaka yo nsoi. Nana mama oloba na yo. Nanga ya oloba na. Lokola likambo nini? Loba na ngai. Ozalaka mwasi. Mwasi mpe liboso mibali se comportaka boye te. Zala kaka na mwasi yango nde ngai. Yo yo ngai omoni ngai nalingaka maseki te. Olingi nabwaka yo nsoi. Olingi nabwaka yo. Yo nabwaka yo nsoi. Te nakei. Longwa longwa. Nakei malembe kasi. Nzambe nde okozwa ngai mabe ngai nalingaka bongo te. Soko Nzambe te kasi nalobi na bino mabe moko. Na lopango na ngai aya kote asosie ya, ya basi awa mpo aya kosala eglise yeki namoni maseki wana euti te adila merci obaki ngai te boya kosangana lisusu awa mondimi moko ya sempo aza te obe basi na ye basi na ye bana oyo baza na baboti sala. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Mitema ya bato mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato. Oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Aleluya. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu, esalela bato mabe te. Basusu tozobenga bango bateyi, baza koteya Yesu na monoko, na motema Yesu aza te. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi, pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango baprofete. Aza kosakola makambo euti na mayele na bango moko. Nini kaka bato bapesa bango mbongo oh, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya, ya bato. Bikisa mitema ya bakristo. Bikisa nanu mitema ya bato. Naleli motema, motema ebiki te. Mosusu akomisi nkolo lokola motuka na ye. Oyo biso bakongole tobengaka 200.